Salam alaikum, mbote na bino nyoso oyo lelo bolanda biso lisusu na la marraine marraine tatou biso toza pour te pesa ba conseil. Merci na Washington, grand pays. Merci na Germain Lema, le prophète. Merci vraiment na bino tout. Pourquoi pas papi le roi carte illimité formule à souka na Lyon na zomo na Ambrosio papa na Daniela observe na yamba la marraine. La marraine yeyo il faut à s'exprimer. Max Solez, elle est bonne la marraine. Kitoko gere gere la biso. Ah, santé kitoko par la grâce de Dieu, babine zamba zo pesa au moins mikolo taille. Hein? Babitaille mikolo donc na osa la sport na niveau mukete. Pour mikolo na zo mobiliser ba maman, ba papa. Et il faut osa la kaba régime. Ozo mona, minene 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 to boite minene za langope bien na poto. Mais zo même la biso ba maladie ebele, ba souffle, ba tension, ba diabète, ba maladie kili kili. Il y a un moment il faut que tu aies un sport, malgré que tu aies un sport, box. Il y a un moment où tu as. Donc, conseil, il y a un quoi. En tout cas, il y a un solo qui est là. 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 Il y a maman Gisèle. Il y a la marraine. Je vais comprendre. La marraine, Ngaï, Nazali, na 48 ans. Nebsio, Genege, Nabsoli, Solone, Tungi, Singa, Makais. Abinanga, la marraine, Nazana, 48 ans. Na 48 ans, Nazana, Nazana, déjà, na banana, Missou, déjà, na banana, Kobota, à partir il y a 15 ans. Banana, si, ba koli. Oya, mouke, Nazana, yene, moutaza, soki, na ba 12 ans, blo, moi, bongo. Abinanga, la marraine, malgré la divorce, nanga, navana, nanga, mouro, na bana. A vivre yé na bana na yé na États-Unis kuna. Na zo yé bisa yo gene gene na biso, likambo oye kweye liye, a yé kokutana na mobali. Mobali yango avandaka wapi na Canada. Avandaka na Canada na mboka ngo, akomela inga mena bose ni kombo a mboka ngo. Po ifale na yé bisa peba ninga basi po baza la mayele na vie wana. Na yé bisa yo gene gene na biso, ba vivra bien na mobali na vie ya musika mobali er moko akoya pembeni mendeko mwasi azala mwa mkepe na ba reserve po ayebina nu situation na bango ndenge bazoke nenenge osukela te mais en tout cas libala na bango ezaki bien asituki mikolo yo mobali ayebisi mobala la musi ya bengie na imo mobala la musi e verba minuit ya la muki o ndenge zawana nazana besoin o se déshabiller o tika la nuit comme ça to banda ko sala ba masolo na biso na liboso ya imo ah ya lobi mezala kate ezala kate papa nanga makam nini yo préféré na li solo na préféré o simba micro. Na Simba. Simba mikopo. Na temi naka pembeni. Abandi ko yebi sa tanti na biso Gisèle. O ndenge zawana. Na préféré o se déshabiller na liboso ya imo. Comme ça bongo se pelisanga. Ah! Bande konanga. Ser nanga yuana avandi. Tati Gisèle a tel alobi me. Papa nanga. Maka mounini ozo loba. Maka mounini ozo linga. Tomema na liboso ya appareil ba ibino bozo mona kaka ba telephone ango ba mikumba ba telephone ezo memela biso hein ser na ngone salier vertige alobi non aboyi tan ba l'air aboyi lobi na ngo boye mobali azo linga soko benga ete ah ayeko telephone mobali ayebise lobi mais chérie pona nini ozo linga ko benga ngai te. Pona nini ozo linga ko benga ngai te banda wana na monika ka en tout cas bolingo na yo e pa na nga ezo zala na ngo lisusu te o te nenge za wana nga na yebisaki yo na zalaki na bezo ba fantasme na ngai to lekisa yango na liboso ya imo yo zo boya na kosa bino te bandeko na nga nde na zo bisa bino boye ser na nga wana zo souffrir muninga mwasi azo souffrir
alobi me o makamuni nyo yo tatouazo memelanga yango nanga la marena ayeko benganga na ebisi na lobi ndeko nanga mobali e ndeko nanga mwasi ko sala na yo kutu RRT ko sala kutu RRT o meka ko sala n'importe quoi na liboso ya imo o longo la bilamba o tikala ni na liboso ya ba telephone. Lelo ba komi ko filmer batu, ba komi ko enregistrer batu. Yango wana tonton nanga, ata ba lobi bolingo ngo ya yo papa etonda ba fantasme. Na li boso ya telephone. Mwasi oyo azana bana. Hein? Mwasi oyo azana bana vraiment bana basi ba koli, makamu nini ozo sala. Papa nangai, ozo sala ezala kate. Hein? Yango na bandeko nanga basi bozwa mayele na zoebisa bino ngala marena na zoebisa bino bozwa mayele soki omoni mobali abandi kosenga yo o telema na liboso ya imo banda kosala bwe bandeko nanga basi bomekate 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 parce que batu wana na minito lelo bazo détruire ba vie ya batu soki lelo bazui yo batie yo na kati ya YouTube. Les lots aux hommes on a la bouche autorisée, n'engue pas ça qu'on expose, bande qu'on a bissé à basi. Ceux qui va exposer, yo c'est fini, hein? Vina yo est baby, hein? Explication ni européen la banane yo. Bande qu'on a encore expliqué banane yo nini. Encore expliqué les bottes yo nini. Netinga ibo na zana balé qui n'engue belé, lé qui n'engue cachogi cachlet, hein? Mobali ya joli. C'est quoi botu n'engue? N'a pas cette explication nini, hein? Mobali n'engue l'homme selon mon cœur. Bande konanga, yango na zoye bisa bino, bozwa mayele ba mama, bozwa mayele, bo meka kutu kozaparane loko wanate. Bande ko basi, na zo mona pe bozo continue toujours na ba makambuana. Toujours bozo bunga, bozo continue toujours na ba idéologie wana, ya ba telephone, bozo komitika, bozo se kontrolete, bande konanga tozo kende wapi. Tozo kende wapi na moya lelo yango na zoloba na zoteya bandeko nanga basi ebozwa mayele ezala bandeko nanga mibali bino pe bozwa mayele mutu aya kolekisela yo l'air te mutu ayela yo buzoba te ete ya biso yango na kaka journal lelo lisolo na yela kibino etant que la marraine yango na epesa biso mayele belé e fungola biso donc itomeka ko zapete. Ok, je crois moi lisolongo et c'est un habit maman parce que ça l'est à moi bien t'es quoi car bilan de moi mon bal est vraiment où les chaos le bas que mon bal où les chaos le bas moi si nous bossa la soukini vraiment et ça bien t'es la marraine tout comme une souka pour la lelo ba maman nous sommes ba papa ou asan lisolo qui hésitait t'es bien gano la marraine tous ali tous osala kaka pour na bino pour na tout répondra n'a pas besoin d'abino. Merci na Washington grand pays. Ma marraine pèse tellement le bateau mon bote pendant toutes ces interventions. Yawana avant d'appeler sa bote, nazo kebi saka baninga langa basi. Baninga langa basi la marraine nazo kebi sabino. Baninga langa basi boza la mayele eza la bande qu'on a biso mi bal. Boza la mayele boke ba na ba imo. Boke ba na ba ninyo yo. Babenga on sunin babilo kwa ngweze bele bele. Hein? Ba WhatsApp. Toke bana babiloko wana epesa biso mael ya mwana ba mama bo benga ngai pona toko ka ko soutenir ndeko na biso mwasi en tout cas tonton wana avandaka na Canada avandaka na Canada bandeko na nga musala azana 52 ans pour kombo na ye moyena publier ngwe zate talakaka e koma makambo ebele moyena publier komo ne zata azana 52 avandaka na Canada musala na ye soki mwasi alingi mwasi akola musao na katikati ya butu abengi na imo abandi ko yebisa yo banda ko se déshabiller bande ko na basi soki ozwi mayele te osali eloko wana osambwe akozo video na yo atindiki yango tango video ne ko tama mokili mobimba osambwe yango na bande ko na pesa bino mayele yango na pe li solo na nga lelo yango na nazo pia bambote belé na Washington le grand pays nazo pesa bambote belé na sina Eugénie Kalambai balobi ser na nga moko ya kalate azote aza ko kita na kata mikili et puis na bosanité na pesa bambote belé na na Jessica Monda ko la femme en Porsche na bosanité les 12 disciples les 12 disciples balobi moziki oye solo laka ba conseiller lenda na kati makambo ya kitoko et puis na bosanité mo l'homme c'est l'homme mon cœur donc
Papi gya na biso dogi lobi lisusu to kozala wana pona masolo musu to kobeta ya wana bandeko nanga basi bo benga la marraine bino mobwebi numero la marraine 07 83 29 55 84 bo benga la marraine bo benga la marraine soki ozana likamuna yo ko hésiter te bandeko nanga benga la marraine yebi sabeta lisolo po to lobaki na communauté na biso congolaise to kobomba lisusu te et pa ya la marraine polele polele balobi ke ba pilipilo eswaka po e pa ya la marraine soki tozo bomba tozo kufa ya wana ifo polele zala ba bizwe bele bele ah marena tatou eh marena tatou ya tatou ya tatou ah tolo de la vie maninga tanga poki eh de la vie eh tango si fwe tolo de la vie boya to vanda tolo de la vie tango si fwe ni tolo de la vie na sita kongo eh tolo de la vie Quanti quan mototeo tolo bela vi mon dance se sito tolo bela vi.